Bonjour à tout le monde. Ezangam tunabino toujours. Figure publique balobela kae na makambu tu na position nyoso. Lelo fali pupa zemi si mwasi na ye ya kala. Niki menga zana zemi ya fali pupa. Sika awa tokoloba nini? Bino batubochaka makelele ke nana nana soki bo soki nana. Lelo niki ya bimi ya zana zemi. Zemi ya apesi pe kombo ya mwana deja 3K. Doke pona kota na kati pena na muzindo tuka aleluya oyu. Na kupesa na bino tu. Bambote. Ozala na noro. Europa wana mobimba tuka na kupesa bino mbote. C'est moi Gilma qui vous parle. Na pesi bino mbote. Na pesi bana Europe. Bana Europe mobimba. A passa par Allemagne. Angleterre. Irlande, Norvège, Suède, Finlande, Hongrie, France, Belgique, Allemagne, bino tout wana na Europe na pesi mbote. Kombo na kobosa na ya pays en tout cas bobosa na bolimbisa na pesi bino mbote. Na Asie kuna na bosa nite ba Grèce, ba Turquie, ba Russie, ba Chine na pesi bino tout mbote na Nouvelle-Zélande na Australie, Amérique na bosa nite bana ya Washington DC. Bana ya Sacramento na California bino tu en tout cas kuna na Chili, Amérique Latine na Argentine, Brésil na pesi bino mbote au na Afrique mobimba en tout cas likoloti na cette centrale wana Congo mobimba en tout cas je vous aime trop na ba Kampala kuna na Bosanite na Kenya na Cameroun Patrick na pesi mbote na niveau ya Canada ou en tout cas bana Manitoba, Vancouver, bana Montréal, Toronto, Ottawa, en tout cas on est dans les bons na pesi bino tout bambote. Donc makambo za boye o eza makambo donc o balobaka eza nango pe songi songi te eza vérité mwasi ya fali pupa ya kala o to benga ka mwasi femme légitime ya fali déjà zemi ya ba 3 mois yango na lobaka. Makelele oyo ezalaki koleka na ba réseaux sociaux nazali koloba toujours ba makelele oyo ezali koleka na réseaux sociaux eza na base eza na eloko moko bo ezali kobomba na se makambo nyonso oyo tozali koyoka na réseaux sociaux ezalaki na eloko moko na sima tata mwasi oyo soki nani tina epupa kofingaka nani kofingaka niki menga chaque jour kofingaka niki. Nazai kwa hivyo bali kambu moko fweza la kuna nasi. Tamu suazaki na kanda pwa hivaki deja ke nikia za na zemi ya fali. Sika o nikia bimisi makambu ya zemi na public. A bimisi yango deja na public. Sika leloko banda kofinga ye lisusu. Oko banda kofinga ye. Babu zoba na bino oyo. Yangwe salike fali pupa na mwana neba solo la isusu te. Ba bloke na ba Instagram. Ba bloke na ba rezo sosyo. Abenga ka mwana na ye mwana zoya mbaka sufoni te. Babiloko ya boy. Depuis 15 ans bato ba divorce, plus de 15 ans ba divorce na bango. Même makelele bandiko bimakala mingi te makelele na ze koloba qu'est-ce qui se passe na foyer oyo? Oya loba, oya zongisa. Nana ketchup mikolo oyo ba Snapchat ba mbwa ke la pamba. Mais na ba qu'est-ce qui se passe? Merci mingi pena nana ketchup surtout. Na koseo auti koyoka na pekisa e plus de 4 émissions makambo ba Snapchat na ba réseaux sociaux na lobaki ala nd exemple ba ya basi ya ba musicien misusu en tout cas le loko ayokinga a block asia se désabonner na ba chaîne na bana ba Snapchat wana ase alongoli ba makambo ne nyoso na ba réseaux sociaux akomi kama normal lisusu est-ce que makambo ango alongoli est-ce que c'est pour ayoki sika ke mwasi ya fali pupa légitime ni kimenga Barcelone azana zemi yango epesie kanda toyebite parce que na niveau ya boye elakisi ete fali pupa zalaki ne mutabimaka deja na ni kimenga depuis kala po zemi ekoyaka brisque ete soki ava zemi ekota pitan subu baze kokuta na kokuta boku aze kobeta beta leti zemi ekobima. Botika koloba bilobela bino baware botika bilobela awa bauti koloba ba mizisenyo so baza ba tu publike bauti koloba ya ino sibiku na babeta ka mwasi ne rebu mutu asilikite awa sikena lobi falia za kobeta ex na ye
Muto wa silikate po zemi deje bimi tolo bazeko bima. Zemi pe bimi deja. Sika faleza laki aza infidele to aza fidele. Nini nde toko pesa. Leso morale nini toko zepa artiste na biso. Ha? Sika nani nanake chape ako suka wapi. Eske bako kontinye na fuwaye kaka. Tondenge nini. Pona nga. Fali aza kinge na biso na nivou ya Congo bazaka na basi ebele, na nivou ya Afrika ba kinge bazaka na basi ebele, soki ya cheo zemi, andi ma asime responsabilite ya basi ya ngomi balenyo, sto tika makelele, asime responsabilite, aza na mwasi ya kotoyo, mwasi pe ya kote kuna, bango nyo sasa ngisa bango, ajere bango po aza na mbongo de jebele, akozanga mbongo ya basi mi balete, akozanga angote. Pona nga soki ba ifaki soki zaki na jije nde na lobaki to basala makamango bongo me eske nana kecha pa ko sepela a partager mobali me eske choix za parce que a partager kana deja mobali alinga te mobali abimaka deja na niki parce que zemi zali mwana pe ba pesi deja combo 3k ba rezo ba image za na ba rezo social place nyoso la plateforme nyoso. En tout cas, il fallait aux embrières, aux mobulu. Donc, na makambo a toko se na yo oyo zaki de donc makambo kaka yaki déjà oyé ko embrière au lobby que osa la pause musicale aussi oyebi déjà makambo za na kati oni okende ko zoata ya moi sino ya zemi fo wo le kisata ensemble. Il fallait ko lobaka ka bongo ke noza na problème moi sino za na zemi il faut zoata ya ko gérer foyer. Mukus na mukuse mutako deranje yo azate po eza shwa na yo eza vina eza kariere na yo. Meso totalisika nani nikipe nani ki aveke nini kofidasyo ya memi na rezo sosyo. Kofidasyo ya zana ngoya kumeme la penza publike nouvelle ya boye. En tout cas c'est comme si ye na faliba zalaka na bango bien. C'est comme si abo eloko moko kaka ya mabe sala ke. Babo yana ndenge toka na ba réseaux sociaux niki menga boya ki makambo ko simba kisi yango fali ya boya ye menani oyo nanake chape ya zalaki na shwate alingaki na makambo ya kisi yango asimbela ka fali kisi nde fali zaki na shwate fali ba za la place moko po ba gérer kisi place moko na ebite so eza solo soit so eza lukuta mais en tout cas wana nde toza koyoka na ba réseaux sociaux. Makamususu pena koloba pona nani oyo eloko ekoya kukitisa nani nanake chap Valeri za makambo ya kobilinga komisa la neti star tala makambo sika ya boye oko jere ki star wana ndenge ni na makambo ya boye pe na mobali na yo a denigreyo makasi ya tiki yo pena na ki nar nini faso za laiko zuayo. Faso toze ko yebe la yo, bino mi bale, me lelo te yo, yo ka makambo ya surprise ke, zemi eza koto yo. Yelo kwana eza antuka, ezo leke la batu. Zemi, ata soye balo bakataka si bakangaki ye, bakangaki bango, bazo sala mwali kambu, engake zalabie. Me ti zemi, wana tolo baki bazalaki deja na bango na relasyon depuis kala. De ango zemi si kape, na kacha relasyon ango, ba deside ko bota. Kobota après combien de temps après 15 ans fallait aux andenge après 15 ans de kobakisa le troisième bébé. En tout cas ya wana nde makamboza na ba réseaux sociaux mikolo pona fali po côté musique mikolo fali a doser côté musique a doser pendant makasi a komi na makambo soit desire studio pona nga on dirait ezaka kalinginde azwata ya ko gérer foyer mais soka za vraiment na studio. Mais à deuxième mingi ya bombi ba secret mingi ya musique na ye ya studio na ye parce que az makambu mikolo e komi kaka foyer na ye zemi boye na nasala ki boye tinasala ki boye nani nikipe azongisa ki boye bana ba komi boye makambu nyose zo eza ko circuler za kaka makambu ya bongo re vérité eza penda o na sentir que fali alingi ali mwapo makelele ba verite ebele bimi autour ya relation na ye na mwasi na ye ya kala. Mwasi na ye ni kimenga. E, kunu nga benga ke mwasi na ye legitime ni kimenga. O ba benga ka. Me bongo nde yebani. Sika, antuke zo yebana te so ki
stratégie ni fallu azui pour ça la makambo ya koloba pause musicale. En tout cas, on est dans les bottes, on continuera à update makambo ndenge ezali. Ce qui veut vérité mususu ebimeli tokoya nango kaka parce que ngai nazamu tout ce vérité za na koloba. Ya inosbika la mingite zoya ya faire gola kala mingite pe bozela by vérité. Ce makambo ya bien ezai photo lo baraka. En tout cas, on est dans les bons. Bye.